mais Karine Mokonzi avec komba Karine Mokonzi ezali pasi po sila ndenge bato tu basilaka. Alors Gloire Olangi égale musala. Soki musala ezate Gloire Olangi pe azate. Yango wana fo aluka makasi abwakaka moi eloko na Facebook na ye, mais po abwaka eloko fo aluka po eloko ezate amesana pete kosala eloko na Facebook epesa ye gaz. Bien sûr batu batalaka, mais epesaka ye gaz vraiment te. Gaz na valeur ya bato balingaka ye ezali grâce ya musala asala. Sikoyo aza kosala te. Soki aza ko continuer ba code kozwa ba code ezakaka grâce ya Karine Mokonzi. A partir ya Karine Mokonzi batu oyo ya Karine Mokonzi baza ko popula ye pe ba biso ba oyo tozali kolobela ye réalité makambu ndenge zali. Yango wana tango Karine Mokonzi agenda ezali chargé, agenda ya Gloria Olangi ezali déchargé. Karine Mokonzi tango azali ko continuer kosala ba misala ebele pe ba programme ebele pe akoyemba, Gloire Olangi azako bakisama na chômage. Yango bomoni a craqué. Avant ça la émission fois Poupoula makasi Karine Mokonzi. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kanisa soki binomoko bolandi video oyo Gloire Olangi azali kolobela makambu ya Inosbi na Mobutu. Na kanisa na Facebook ne abandaki nanu pona kopupula biso pe kopupula batu nyonso abakisi ye moko leader o alingi kopupula Karine Mokonzi. Alors soki apupoli batu nyonso elakisi kaka azopupula Karine Mokonzi. Soki azopupula elakisi po abenda batu baya bayeba makambu alingi koloba. Alors sikoyo soki azosala bongo pamba te foko yebake Gloire Olangi aza na chômage. Gloire Olangi bazalaki ko considérer adversaire ya Karine Mokonzi kaka tango bazalaki na Congo pamba te azalaki ko travailler presque chaque semaine. Azalaki ko bimisa mutoki na musala pe azalaki ko sala musala kitoko. Mais sikoyo Gloire Olangi azwi temps ebele na chômage pe ayebani te chômage na ye soki kokoma ti wapi. Alors ye moko ayebi ke na liste ya badiversaire oyo ya Karine Mokonzi ye aza susu na liste wana te, aza penza musika ya bamusika. Donc atikali niveau moko akoki kopusana pene ya Karine Mokonzi te. Pamba te aza na musala te oyo epesaka ye lokumu. Po Gloire Olangi aza na kombo, mais kombo na ye te mutu epesaka ye lokumu, parce que avec kombo na ye akoki kosila ndenge batu nyonso basilaka. Mais Karine Mokonzi avec kombo Karine Mokonzi ezali pasi po sila ndenge batu tu basilaka. Alors Gloire Olangi égale musala. Soki musala ezate Gloire Olangi pe azate. Yango wana fo aluka makasi abwakaka moi eloko na Facebook na ye, mais po abwaka eloko fo aluka po eloko ezate amesana pete kosala eloko na Facebook epesa ye gaz. Bien sûr batu batalaka,
mais epesaka ye gaz vraiment te gaz na valeur ya bato balingaka ye ezali grâce ya mosala asala sikoyo aza kosala te soki aza kokontinue bacode kozwa bacode eza kaka grâce ya Karine Mokonzi. A partir ya Karine Mokonzi batu oyo ya Karine Mokonzi baza kopupula ye pe babiso ba oyo tozali kolobela ye réalité makambu ndenge zali yango wana batu babwaki misu pona kosunga ye en tout cas eza mabete po toza pe na posa basunga ye toza pe na posa azongela mosala na ye pasala me ye ndenge aza wana sans Karine Mokonzi en tout cas azali matata. Karine Mokonzi a posté Mobutu Fali a posté Inosbi na ndenge ya relancer ba musicien na biso na ndenge ke Inosbi akei pe concours wana mais Gloire Olangi a posté pe Inosbi ndenge kaka Karine asalaki a posté pe Fali mais Gloire Olangi a komisi yango guerre na ndenge ya kosakana te donc soki apostaki Inosbi po kaka alakisaki yepe azo panza sango neti Karine azo soutenir ba musicien po soki Inosbi aganiaki yalinga koloba tala na soutenaki yo sikoyo Inosbi aganiete yo kabisika bimisi manzaka na mutema nyonso oyo abombelaki oyo nyonso eza na mutema abombelaki Inosbi pe aye ko créer oyo esengeli a créer na kombo ya Karine Mokonzi. Mais soki siko ezalaki Karine Mokonzi Inosbi aganiaki te ou bien ezalaki Fali mutakendaki aganiaki Karine alingaki ko féliciter parce que aza na pe na batu nyonso. Alors Gloire Olangi alobaka aza na pe na batu nyonso mais makambo abimisi pona Inosbi en tout cas binomoko bolanda yango makambo abimisi oyo alobi bafingaka ye mususu ye moko akre yango nanu bafinga ye ata yango te me aza kopesa bato maloba po bafinga ye pamba te aza na posa ya kofingama po kombo na ye ekende liboso musala na ye emata pe ye mutu amata po amonana na niveau ya likolo yango Gloire Olangi foko yebake na moma oyo aza na difficulté liboso azalaki na difficulté makasi oyo etali mbongo na ndaku mais sikoyo akomi na difficulté oyo ya musala pe ya kogarde image na ye alors soki aza kokonte Karine Mokonzi toujours comme adversaire en tout cas wana azali komikosa po Karine Mokonzi aza sikoyo na leven mosusu bien sûr alobi ke Karine Mokonzi rêve na ye ezalaka akutana na Fali yakutanaka na Fali me wana eza likambo ya pamba eza likambo ya dirite parce que Karine Mokonzi ye moko aza image aza na bato ebele balukaka bakutana na ye voire même bomona ndenge akutana na première dame na sukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafalinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss
napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na bakubali na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamu la zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.